Bonjour, bonsoir, ba fan nyonso ya DKM Flash TV. Ba fan nyonso balingaka do ma boss la pulga mokuse de luxe na bino bobakisela nga liso aigle. Do ma boss yango ye yoka toujours ka ba fan na nga bokota bokota bilengi yango ebandi. Bonjour na boss na nga David Kanyama depuis États-Unis d'Amérique. Bonjour na cameraman na nga oyo aza nsima caméra DM DM mobala mbishi ya mwindu eh, bino mo boyebi moyindo mpe ya pamba pamba te obe moyindo ya ngolo edo babosaki kaka masolo nde kaka tosololaka masolo na biso ya bien oyo kaka eh, nde ezalaka système sikoyo do mabosi lelo alobelaka ke masolo ya cuisine ya cuisine eza te ke oyo ya kolamba boye soki ndenge nini te yo nayosola bandeko na kaka ya basi bandeko ya basi ntango eh, tolingaka mibali ya tolingana na mibali na biso fo toyeba kotuna bango baplat na bango ya coutume baplat na bango ya coutume mpona na coutume coutume nyonso baza baplat na bango oyo baliaka oyo ezalaka ke na coutume na bango bokozala lelo ke baye obala mwasi mpo baplan wana ezala fo baplan wana ezala neti na biso bangala biso neti tolingaka eh, mbisa mai na lituma mbisa mai na lituma eh, baluba mpe baza biloko na bango balingaka bakongo mpe baza biloko na bango balinga bandeko basi eza nécessaire ya kotuna mobali plat ya coutume na bango ebele bazalaka ayebi plan ya coutume ya mobali te coutume na bango balingaka nini eloko nini mpo motu nyonso to ata neti bakongo bakongo namona mingi balingaka eh, fumbwa fumbwa na makayabu fumbwa na makayabu siko soki oyebi olamba fumbwa te soki oyebi olamba mobali akoyebi soki elambelanga na fumbwa lelo na mposa olia fumbwa sikoyo oyebi olamba fumbwa te ake okutana na motu moko kuna siko alambaka fumbwa neti kana filme ake alieka fumbwa wana akangami mobali abi te lelo na mposa olia lituma salelanga lituma yo oyebi kosala lituma te yango eza nécessaire fo soki otuni mobali na ah bino na ekolo na bino plan na bino famille ezalaka nini so mobali abi te naliaka boye biso toliaka boye profite luka bato wana bamama oyo baza bato ekolo wana baleka bameka koyebisa oke omoni biso na ekolo na biso soki tozolamba neti eloko boye basalaka boye basalaka boye basalaka boye basalaka boye neti ngai nga mobali na ngai plat na ye nayebi en plus eloko mosusu mpe fo boyeba baplat préféré mpe ya mbai na bino plat préféré plat préféré soki mwasi oyebi gwa mobali na yo en tout cas eza nécessaire ya nécessaire mpo plat préféré moto akozala na semaine m soki akolia yango mwa deux fois mwa trois fois akolia mwa deux fois mwa trois fois mais mwasi mosusu nde aza na ye gwa mobali ayebi te akozala alambela mobali nyonso oyo mobali alingi atunaka mobali te ke papa e lelo tolamba nini ye atunaka te ya olambaka nyonso oyo asepeli kolamba lambi mais ntango mobali akoya na mesa akomi mpo alia akomotiaka misapi amotiaka misapi yango kolamba cuisine déjà na libala ekontaka bato ebele bakoma omonaka eloko ekontaka eza mbetu eloko non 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 nyonso tu na libala ekontaka surtout mpe cuisine mpe ekontaka cuisine ekontaka mwasi mpenza fo koyeba kolamba yango mibali mosusu akozala abimi bakomi mpe bamasta mpe batie biloko atolia mais ah amona ke so nalie a na ndako na ngai nakuta mwasi na ngai natikaki aolamba lelo yoko boye so nalie te esala bien te yango mona mibali mosusu baliaka liaka libanda te tokoloba te ke basi ebele barécupera mibali mpona batia bakisi banini te mosusu kaka kolamba na ye kaka deke alambi ka biloko bien mobali aye kaka alie ka biloko bien yango lelo bokoma koloba ke bamama maleo aye bamama maleo bakoma kobotola mibali na bango bamama maleo bakoma kotina mibali biloko na eh, babiloko na biloko ya kolia eza bongo te mosusu degre azolambela yo ozolamba bongo te yo okozala olambi biloko mo mwa mai likolo mafuta soki likolo mai na katikati biloko ekiti na se mobali akolia ndenge. Bosabone na DKM Flash TV, bozala vraiment desi te, bozwa bilenge ya doma bosala poluka mokuse de luxe. Eh, bobakisela ngai so likolo nango aigle. Eh, biso nde ba eh, taka biso nde ba aigle nde ba eh, miso aigle mona ya mosika. Bosabone toujours, bozala desi te. Eh, bafani nyonso ya doma bos, doma bosala soki boza neti na basujet na bino, bobenga nga, bokoma, bokomante. En tout cas ekosala nga vraiment bien. Bemission na biso bakoma kopesa biso mwa mwa ta moka ya moke kaka, oleki osali mwa ta mo ya moke, bino mo boyebi ka YouTube nde ekoma ya mambo ebele, bokoma kokamwa adoma yo na baémission boye ekendaka bien te. Biso tolingaka nde osala systématique ndenge osalaka, mais doma asalaka lisusu baémission ya bongo te. Normalement opesa toujours conseil mpona bandeko basi, bandeko mibali, ndeni tokoki kovivre na bolingo, ndeni tosala. Oui, nyonso wana eza naosolaka na cadre ya bolingo. Mpo na nga vraiment nalela bolingo makasi. Mpo na ngai ya bolingo vraiment, sans bolingo oyebaki moto kozala ya kovivre te. Bosabone toujours na DK Flash TV. Eh, bafani nyonso ya Doma Bos, yango nayebisaka bino, ntango nabengaka bino bokoto bokoto wana ezala ya pamba te. Nabengaka bino boya, bandeko basi oyo bakomaki biso olingaka tala baémission wana te mpo bayaka baoséduire mibali na biso. Oui, mais ntango oleka oyoki mwa conseil mpe esalaka mpe esu mwa bien. Ntango oyoka conseil, ah, doma alobi, aloko alobi, vraiment aza na raison, esala vraiment bien. Merci na boss na nga David Kanyama depuis États-Unis. Merci na cameraman na nga DM, mobali ya mishi ya mwindo, mobali aboya hydroquinode. Merci na ye na nsima caméra. Nabikaki bafani na nga oyo nyonso tu nalingaka bino, me baoyo bosola bien te, libanga nde ezalaka lisusu te. Doma abi abwakaka bato basalaki mpo azala so osenga mpo ozala te moyen na bwako eza te. Bisous, bye.